Shalom bana nzambe na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Ezanga mama Mimi Deborah Mavaku na lisusu na pokwa oyo ko partager na bino loba na nzambe o nzamba lingi to solo na pokwa oyo. Vraiment na pamboli nzambe mingi pona oyo nyonso azosala na bomoi na biso. Nzamba azobatela biso, azopesa biso bomoi, azopesa biso santé, azopesa biso kimia. Eza na ebele na bato bakufi, bato ebele baza ba problème, mais nzamba azobatela biso. Alors lokwa nzamba azobatela biso, biso pe senge na biso tokoba kosalela ye. Yango na pamboli nzambe na ngolu pe na tango oyo apesinga to partager liloba nzambe na butu oyo. Vraiment na pesi nzambe merci po touti ko passer ba moment moko malamu na mois mars tozalaki na journée ba mama. Ezalaki moya ba mama toleki fi yango malamu toyoki mate ya ndenge na ndenge balobi so na tina mwasi toyoki ebele batumi balobi na ngai o mama Mimi nde ozoteya su te ozoleka su na Facebook te ozoleka na YouTube te na bino nga mpe na oyoka nga mpe navandaki mpe na mois mars nayoka mpe baninga nayoka mpe bamama mosusu mpe nde bazoteya nayoka mpe loba na nzambe mpo koyoka mpe eza bien yo moko mpe soki obimisaka yo moko mpe fo okotisaka moni eza kaka te yo obimisaka okotisaka te eza mabe nga mpe navandaki nayoka mpe baninga kopambola nzambe mingi kotala mpenza na Facebook na YouTube nde bamama batelemi mpona koteya sango malamu. Oui, bamama esengeli toteya évangile toteya Yesu Masiya toyeba na bato na tia na Yesu po te mwasi nde moto ya liboso akenda ye na tomba Jésus ye moto ayaki na sango ke Jésus Christ aza ressuscité. Yango esengeli na biso basi totelema to annonce évangile tolobela bato na tia na Yesu Masiya Yesu azali ressuscité aza na bomoi. Esengeli tosakola mokili mobimba te Jésus Christ est vivant. Biso basi biso ba mama toza na rôle ebele ya kosala moni toza makambo ebele ya kosala toza makambo ebele ya kosala mpona nzambe na biso. Alors esengeli na biso toteya sango malamu. Vraiment na pamboli nzambe mingi tokoti na mois avril eza mois ya Pâques mois ya Easter mois ya makambo ya malamu oyo tosepelaki dimanche wetu koleka ete Jésus Christ est ressuscité. Yesu afekwi Yesu azongi na bomoi partout mokili mobimba tosepelaki Jésus Christ afekwi Yesu Masiya afekwi. Alors ezaka te ke tosepele mokwana Yesu Masiya afekwi esili tobosani te Jésus Christ afekwa déjà na bomoi na biso po tondima ye toyamba ye aza na bomoi na biso tosekwa na ye tokoma bana na nzambe tobika moni. Alors le 4 ans dimanche ezalaki tozokanisa anniversaire yango ya Jésus Christ oyo ayaki na mokili andimaki kokufela biso andimaki kozala sacrifié komipesa lokola sacrifice mpo te ngai na yo tobika mpo te oyo nyonso akondimela ye abika. Yango tosepelaki tozalaki na esengo Jésus Christ ayaki akolonga so na masumu ntango tondimeli ye tobiki tokombana na nzambe. Vraiment nzambe azwa lokumu. Na poka oyo nalingi kopartage na bino loba oyo nzambe alingi topartage nazoba na ntina loba moko totangaka yango tolobaka yango toyebi yango na ntina na femme adultère. Nalingi mpena topartage yango na poka lelo lisolo ya femme adultère eza na Jean 8 kobanda na 1 ntina 8 totangaka lisolo yango toyebi yango balobaka yango toyebi verset wana vraiment. Alors ngai nalingi na partage yango na butu ya lelo naloko naloba na ntina lisolo ya femme adultère. Balobi ete mokolo moko bamemelaki Yesu mwasi moko bakangaki ye na fanga de lit oyo bakangaki na adultère baye na mwasi na liboso ya Yesu Masiya mpo te na lwa na bango ezalaki soki bakangi mwasi na condition wana na lolenge wana il faut baboma ye il faut balapide ye babamba ye mabanga akufa. Alors lokola bango bakangaki mwasi wana baye na ye liboso ya Yesu Masiya balingai bayoka Yesu Masiya akoloba na bango nini a propos ya situation wana oyo bango bayi kopresente ye ya mwasi oyo asalaki ekobo. Alors ntango bamemi mwasi na liboso ya Yesu
balobi na Yesu mafia ke tokangi mwasi on ekobo loi na biso loi Moïse lobi ete basi ya boye esenge balapide bango. Alors bazali kozela réponse ya Yesu. Yesu avandaki ti apeki bango réponse te. Bible lobi ete ba-insistaki ba-répéter lisusu. Mais Jésus-Christ apesi bango réponse te. Après sima nango Yesu atomoni mutu alobi na bango oyo na kati na bino asana lisumu te abamba libanga mutu liboso. Alors tant bayokaki bongo Bible lobi ete babandi kokende un par un bandi kokende kobanda na mukolo ti na bana suka bana mike ba jeune bakei batiki mwasi na ye moko. Alors mwasi na tikaki ye moko na Yesu. Yesu tanga atali mwasi wana atuni ye wapi bato bayi kokondane yo. Alobi bazate bakei. Yesu abi na ngai pe na kondane yo te mais kosa lisu te. Alléluia. Eloko ni na nalo bana poko lelo na lisolo na Jean 8:1-8 lisolo ya femme adultère. Ba biete bakaki mwasi na ekobo. Ba ye na ye epa Yesu. Yesu ba ye ko ebisa Yesu ke na loi na bango. Soki bakangi mwasi na condition wana il faut ba lapider. Ezaki loi. Moni hein? Ezaki mobeko. Mais tant ba epa Yesu balobi na epo balobi na verset 5 balobi. Or, dans la loi de Moïse, nous a ordonné de lapider les femmes de ce genre. Toi, quel est ton jugement sur ce cas? Dans verset 5, balobi bongo. Dans la loi de Moïse, et le baki na bango ke basi le lenga na fuba condamner bango. Mais yo sikoyo pona yo olobi nini? Yes masi apesa bango réponse te. Moni. Alors, tant que yes a zongi si bango réponse, alobaki na bango abamini asana lisukuta mbalibanga bakendaki batiki mwasa ye moko pe Yesu alobaki ne na suka atuni ye alobi na wapi batu oyo bayaki na yo bazate bakei Yesu abi na ye ngai pe na condamné yo te mais kosa lisumu te na naloba na tina ya condamnation omoni ha condamnation tango nyonso mutu so asali mabe même na mokili oyo tofandi so mutu asalika moko ezali ya mabe akozala condamné na loi moni mokili oyo tovandi eza na baloi batia baloi soko yibi ezalaka boye soko bomi mutu ekozala boye soko osali boye donc likambo nyonso oyo eza na mokili oyo batia mpe baloi nango ozomona likambo nyonso mabe oyo mutu akoki kosala na mokili oyo eza mpe na baloi contre likambo wana donc soko yibi bakangi yo okende mpe prison sopo bomi mutu pe bako condamné yo bamboka musuku bazali na loi ya condamné à mort obomi mutu bako condamné pe à mort eza bamboka mususu okende prison à perpétuité oke prison à libela obima sute ti okufa kuna ozomona donc ba loi ezali moni alors bango pe bazalaki na loi Moïse asalaki loi apesaki bango loi neza oyo balobaki te soki mwasi asali ekobo il faut ba lapider ye. Alors moi c'est ça que kobo azaki akweki na mobeko wana akweki na loi wana na tana faki ba lapide Jésus Christ ayaki mais loi ezalaki moni Jésus Christ ayaki loi ezalaki puisque Yesu akufa ina nute moni ye moko pe azaki na kati ya loi akufa kina nute pour loi ezalaki nanu bomona alors moi c'est azaki condamné moni sikoyo ba ye kotuna Yesu ba yaki pe kotuna Yesu ba pe kotante ye ba yo ka so akoloba nini ozomona poso totangi na Bible Yesu tanga bikisaki mutu jour à sabbat balobaki na yeke pono bikisi mutu jour à sabbat Bible lobi ke Jésus sabaki na bango le fils de l'homme aza mokonzi ya sabbat moni donc Yesu masi ape azaki mokonzi ya loi wana azaki likolo ya loi wana ya Moïse abaki na mwasi alanga pe na condamné ote mwasi azaki grâce azaki miséricorde malgré Jésus-Christ akufa ina nute mais azaki grâce azaki miséricorde balimbisi ye na mobeko oyo ekangaki ye na loi oyo ekangaki ye ya adultère oyo asalaki babikisi ye Yesu abikisi ye abi va ne pêche plus ozomona kende kosala su lisumu te alors biso pe tondimeli Yesu lokola moko pe mobikisi Yesu alimbisa masumu na biso abikisa biso
siko lokola biso tondimela Yesu lokola mokope mobikisi tokoma bana nzambe tolongwa na kati ya loi oyo ezali kokondane biso. Jésus-Christ alimbisa biso, akufelaki biso, alongola biso na kati ya lisumu, amema biso na kati ya royaume na ye. Donc toza lisusu condamné te. Toza condamné te puisque Jésus-Christ ayaki, akufeli biso, tobiki. Donc tolongwe na lisumu, toza lisusu condamné te na lisumu. Donc lisumu ko condamné nga te, lisumu ko dominer nga lisusu te, puisque Jésus-Christ ayaki, andima ko kufa ne kulusu pe asekwi, alors apesi ngai vie afika na kati ya lisekwa na ye. Alors naza na se ya condamnation lisusu te. Otomona naza na se ya condamnation te. Bible bi na bisongo na Romains 4:25 babi il était pour nous, il était livré pour nos fautes et il était livré pour nos fautes et il est ressuscité pour que nous soyons déclarés justes. Babi te Yesu ba livra ki ye pona mabe na biso pe balobi ase kwa ki pe a rendre biso ba déclarer biso juste. Donc il kufa na Yesu pe ko se kwa na Yesu et rendre biso juste. Uzomona Yesu ayaki pona biso, akufi pona biso, siko tango biso tondimeli ye tokomi juste liboso na Nzambe. Uzomona tokoma juste. Tozaba na Nzambe, nous sommes justifiés. Donc, ba justifié abiso. Dans la résurrection Jésus-Christ, nous sommes justes. Ba justifié abiso. Alors, tozana fait à condamnation lisumu lisute. Na fait à condamnation te. Satan a condamné ngate. Mokilipe ko condamné ngate. Puis c'est ngai nandimela Yesu. Yesu akufa na mabena, akufa pona mabena nga, a libéra ngai. Nanzela lise kwa na ye ngai na koma juste ba déclarer ngai juste donc naza juste naza su mutamasu mute Jésus-Christ a justifié ngai naza libéré naza condamné te naza condamné te moi si wana yes a condamné qui était mais Jésus-Christ a kufa na croix te mais le kola avec Nzambe avec le kola mobeko akondana ki mwasi anate miséricorde ya miséricorde ya Nzambe ekita likola mwasi wana Yesu alimbisa kiye avec ne va ne pêche plus ngape na condamné ote mais kende ko sa lisute mutomona Yesu mafia aji pona biso pote onyo sa kondimela abika moni akufela ki biso moni toza baka résurrection Jésus-Christ akufela ki biso asekwi azana bomoi pona ko pesa biso nouveau vie Afrika moni pona ko justifier biso to koma juste liboso na Nzambe tondimela Yesu to koma bana Nzambe toza justifier toza na se ya condamnation te alors yo on dimela Yesu kwa mokopi mobiki na yo okoko vivre na se ya condamnation te muta ko condamner yo te Satan na pas ko condamner yo te puissance moko te ko condamner yo puisque Christ na kati na bomo na yo ko vivre kati na yo a fait quoi kati na bomo na yo alors yo ko za la condamner te moni oko za la condamner te puisque tu es ressuscité ensemble avec Christ o fait quoi na Yesu mafia oko za la condamner te mokile ko condamner yo te mokile ko continue ko condamner te tel que za mwana Nzambe tel qu'on dimela Yesu akufa pour la masumu na yo a fait quoi pour te justifier yo alors yo ko kondima condamnation na bomo na yo te okondi mate ke mokile condamné yo okondi mate loko moka mokile ekanga vie na yo et condamné vie na yo non puisque Jésus-Christ est mort ressuscité pour toi il est ressuscité pour la compétition une vie nouvelle pour la compétition bomo yafika donc on va la condamner te Ozomona Bible bien on a Romains 8:1-2 Babi et maintenant donc, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui est unis en Jésus-Christ. Nganaza unis en Jésus-Christ. Donc, na cause à la condamné. Moi, il n'a pas condamné, na misala na ye. N'a fallu justifier. Jésus-Christ nous a justifié par sa mort,
par sa résurrection, il nous a justifié. A justifié nga. Naza juste. Alors Satan a encore condamné ngate. Au besoin de Kalamokile, encore condamné ngate. Et Bible le biango. Maintenant donc, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont unis en Christ. Ils sont unis en Jésus. Pourquoi on va toujours continuer à condamner? Si réellement tu es uni en Jésus-Christ, encore qu'on y a qu'on va condamner, Moutamokila qu'on condamné, mon clipé qu'on condamné, puisque vous êtes unis en Christ. Christ va katina yo. Christ va bon moi va katina yo. Encore on va condamner. Condamnation et ça pour na biso te ba otondimeli Yesu mafia. Jésus-Christ ça à ça même qui masumu na biso. A même qui on est kulusu. Babi a fait quoi qui pour la déclarer biso juste. Tout ça juste le bosso na ye. Satan muta ki za biso le bosso na nzambe. Moni. Na mokile so condamné biso, mais Jésus-Christ a condamné te, a condamné biso te, andime ko kufa la biso. Aïe qui ne m'a pas pour sauver l'humanité. Aïe qui ne m'a pas pour qui fabiso. Le corps a ton dimé to kuma ba na nzambe. To kota na kati ya famille wana. Alors tout ça condamné te. Ta on est non Yesu te. Na faki mutamasumu. Mwana faki condamné puisque na baki Yesu te. Na so tamsa bo mo inanga moko lenge na lingi. Mais maintenant na Yesu kate bo mo inanga. Satan a ko condamné ngate. Le passé dans c'est l'équipe. Il y a un mobile dans 2 Corinthiens 5, 17, si quelqu'un t'a Christ, il est devenu une nouvelle créature. On a comme une nouvelle créature. Makamba Kaleleka, n'a cause à la condamnité. Je refuse la condamnation. Il faut qu'on refuse la condamnation. Puis ça, ça m'a qu'on condamné yoté. Oza moi en Nzambe. J'ai vu Christ, il y a qui a coupé que peut assez quoi ça dans bon moi. Oza mona. Dans Romains 8, on a débalobi. Car la loi de l'esprit qui nous a donné la vie dans l'union avec Jésus-Christ, t'a libéré de la loi du péché et de la mort. Babi, la loi de l'esprit qui nous a donné la vie à l'union, dans l'union avec Jésus-Christ. Il nous a libéré. Et kangola biso, moni. Et libéra biso, na loi elisumu pe ya kufa. Nga za kutamasumu te moni n'avait libéré la loi na lisumu puisque Christ est mort, il est ressuscité moni a fait quoi moni babi la loi de l'esprit qui nous a donné la vie à l'union avec Jésus-Christ et pesa biso bomoi na bomoko na kati ya Yesu et libéranga naza libre et pesa liberté. Donc, na fait, il y a connaissance les sous pe à kufa. Et qu'on condamne ngate. Moni. Faut qu'on refuse, faut qu'on boya mondeko. Et l'autre on est condamné yo. Moni. Oyamba Yesu masi na bo mo na yo. Oza moi na nzambe, ozo sambela. Moni. Yesu a justifié yo na makila na ye, a justifié yo na résurrection na ye. O comme juste. Mais elo koni ezo condamné yo e kanga oti lelo elo koni ne condamna ka bomo na yo ozomona eza ba na nzambe mi ba vivre na kata culpabilité donc asale elo komoko boye afeka boli vandi mate ke nzamba limisa moni avoni mate ke likambo na sala nzamba limisa avoni mate akoma na culpabilité moko boye muso mona akoma kuluka usaba makambo moko boye po akasoka sala makambo ngo nzamba limisa te. Na bongo te to koza boli misa masumu bongo te ozomona okomi lokola coupable moko boye okomi na mawa moko boye kuma mawa ozobanga na seki boye si banza malimbisa nga est-ce que pela likambo na sala omona lisumo lokola za munene do nzambe neta limbisa otete Bible lobi na biso bongo Yesu asa limbisa biso a fait quoi a mema nyonso amemaki nyonso na nzoto na amemaki yango na ekulusu mpe asekwi apesi zo modo tosekwa na ye tokufaki na Yesu tosekwa na Yesu Ephésiens 2, 5 à 6 tangango nous sommes morts avec Jésus-Christ et nous sommes ressuscités ensemble avec lui tosekwa na ye donc quand on a fait quoi na zaza condamné puisque Jésus-Christ avait condamné na quoi akufaki asekwi donc apesi na liberté Moni. Na fait libre.
Na cause la condamner te le lokomoko, oui, kanga bo mwenange, kanga, na comme ko vivre na tristesse, na comme vivre na mawa, na comme ko sala kaka boy pour na ni pour la zone lukaka na za libre, te, na za ja libre. Yo mo pito lo barango, ndima, que Jésus Christ a fait quoi qui a libéranga, na va libre, na va condamner te. Na va condamner te, Christ m'a libéré de toute puissance de l'ennemi. Il nous a libérés. Il nous a donné la vie. Nous avons la vie de Christ à nous. Il est ressuscité. Il vit en nous. Avec quatre nabis, ça fait quoi? Faut pas vivre puissance, il fait quoi? Jésus-Christ est ressuscité. Il est dans ma vie. Faut pas vivre puissance et résurrection. Christ est dans ma vie, c'est la vie. Donc Satan a encore condamné ngate. Bible dit maintenant, il n'y a plus de conscience pour ceux qui ont Christ et Jésus. N'a fait ini na Yesu. Satan a encore condamné ngate. Mon qui encore condamné ngate. Que nous condamner batuna o ba yebi na Yesu te o bandima ka Yesu te que nous condamner bango mais ngana ndimele sino comme moi na nzambe na zana faire condamnation te na na faire condamnation te ozomona ndeko za faire condamnation te Jésus Christ a coupé la biso amaki nyonso ne kulusu amaki nyonso ne kulusu pona ba o bandimela Yesu pona ba o ba koma bana na nzambe ndima ete ozaka na se ya condamnation te. Ndima ete ozaka na se ya condamnation te. Pour Jésus-Christ a libéré yo. Tambola na ngona pensé na yo, tambola na ngona bomo na yo, tambola na lobana kati na yo, ke na za libre peut confesser ango. Confesser que je suis libre. Jésus-Christ est mort et ressuscité. Sorry, pour me déclarer juste, naza juste, naza pécheur te, naza pécheresse te, naza mutaba te, naza moi nzambe, naza né de nouveau. Jésus-Christ est dans ma vie. C'est la vie. Naza condamné te, mutako condamné te. Le to peut mater comme est belé. Mater comme est belé, va prier un peu comme va sortir belé. Va prier un peu comme va sortir belé, mater un peu comme est belé. Va nous carrément na ko prier, ko kata bali ya génération, ko kata bali ko kata bali. Non. Jésus sa kata bali nyonso ne kulu sa kata nyonso atika elote. Yesu atika ke lokote, amema ki nyonso. Ozomona. Atika ke lokote pour qu'on connaisse que génération kata bali ya génération. Bana ko kata bali ya génération na kata ka ici la raté. Jésus-Christ est mort pour nous, il est ressuscité. Il a tout porté sur la croix. Père akufa qui a fait quoi qu'il fait un bon moyen. Avec kati na biso, il nous a donné la vie. Toza ininaye. Nafa ininaye. Nafa libéré. Moni. Loi li soume ko dominer ngate. Loi akufa ko dominer ngate. Loi famille ko dominer ngate. Loi bali en famille ko dominer ngate. Puisque Jésus-Christ est dans ma vie. Yes va kati nanga. Bon si yes va kati nanga, ngana ndimela ye, na va toujours na faire domination ana. Te fait que yes va kati nanga te. Fait que nazo e bate wa va kati nanga za nani. Fait que nazo bate musani yes va ko sana mukilio. C'est nazo musani va faire ko sana. Na musani yes va ki de kulusi po nanga. Alors ngana otamba mutu na c'est na otamba mutu likolo puisque Jésus-Christ a fait likolo. Na kotala likolo pe na kotomba la mutu na likolo pe Jésus-Christ a fait na likolo. Avant na fête. Et avec Katinanga, Jésus-Christ dans ma vie, c'est la victoire. Jésus-Christ Katinanga, c'est la vie. Satan encore condamné à la maladie, encore condamné à la pauvreté, encore condamné à la situation, encore condamné à été. Puisque celui qui est à moi est Dieu, il est ressuscité, il vit en moi. Avec Katinayo. Je fais avec Katinayo, ndeko. Zaka le fengwana. Yakoza le fengwana, koza moi, nanzambe. Qui est mort pour nous. Moni. Et ça, mon qui va s'appeler Pâques. Balé musuda meme balie ba chocolat ba Israël mais bazo yebite ba yebite balé ka balie ba bi Pâques mais ba yebite loko ni na ngesa maka na Pâques wana. Christ a tout porté, il a porté nos souffrances, il a porté nos maladies, il a porté nos péchés, il a porté tout sur la croix. Jésus-Christ a porté tout sur la croix pour que tu sois libéré, pour que tu sois libre. Jésus-Christ nous a libérés. Pourquoi on a toujours condamné? Pourquoi on vivre toujours dans la médiocrité? Pourquoi on vivre toujours dans la peur? Pourquoi on a toujours oh bandoki a famille, oh bali a famille, oh no kalobaki boye, soto sali boyete, ko sala boyete. Non! Au monde, Christ nous a libérés.
Les mousses ça m'a comme ça par la vie dans ça. C'est le comment on ligne tout ça mais la haute. C'est quand on a capable à famille. Aux hommes. Puisque ça moi dans ça vous a libéré. Na kata famille na so ba lié ça na kata famille na ngala ya ba Yesu. Na ça libéré. Bande ko na be funa te o ba mbe ba bima na ba lié wana. Aux hommes. Na ko ba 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 lié na ngala kata ba lié wana te. Na ko ba ba ya ba Yesu. Po bo bima na kata ba lié wana ekangi bino. Aux hommes. Ngala ko zonga su kuna te na ko ba bima esi ba bima moni yo ko so ni mazu li na fait kata na puissance eza détruit katina yo oza libre ozomona Jésus Christ a libéré asa libéra yo ndima yango soko ndima ko mona réalité nango mais soko ndima yango te okomi mona ka oza lié moni on mona ka oza lié ta ba yo matin de délivrance ya ba lié famille on ndima yango ba bonel po na yo a eleki mbula mususu aye afika matin ya ka ba lié famille on ndima yango po yo on ndima rateke ndeko ndima Yesu basia ba chaîne no ekatana on ndima raté ozomona Yesu saka ngola biso moni on va dire que si on fait tout ça en bon côté, on a bali à pauvreté. Aux hommes. Non. On a bali à pauvreté. On va dire que si on balade, on va aller à célibat. Non, tant on a moins dans ça, mais il y a qu'on bala. On bala. A donc on 30 ans, a donc on 35 à 40 ans, on bala. Quand nous avons un sa kangola yo, célibé c'est l'on a dit okobala, mobala roya, pe okobota. On a fait 40, 35 ans, on a fait l'équipe ménopause, n'a pas baladé, okobala pe oboti. Puisqu'on dit mais nous sommes les créateurs, on a bien qui nous ne coulou sa koufela kiyo, a libéra yo na nyo soana. Ozomona, notre Dieu est puissant. Jésus-Christ a koufela kiyo, c'est pas la Pâque, Jésus-Christ est ressuscité. Il est dans ma vie. Asa kati nanga na ndimela ye na fait libre na fait condamnation te Christ m'a libéré moni Christ a libéré nga est-ce que solo pas libéra yo osa fait condamnation te et loko les ont condamné vie na yo bali en famille ils ont condamné ti lelo et loko les ont condamné vie no maladie souffrance moko boye lobelango enough is enough de bangde balobaka Lobelango za condamné te qui sa koufela ki yo oko continue la situation na te moni a fait quoi qui peut justifier yo Bible bibongo a déclaré juste muto va déclarer juste bon on est nous za souka dans faire malédiction Bible bibongo il a été livré pour nos péchés il est ressuscité pour nous pour que nous soyons déclarés justes Mouton va justifier yo. Mais ndenge ni ti le lelo zakana ba lien. Ndenge ti lelo kaka o zakaka lié. Ce qui va déclarer au juste. Mouton a sala ki ba be. Ba ke na tribunal ba samifié. Ba déclarer coupable. Mais si maintenant ba ko déclarer juste, ba libérer ye. Si comme Mouton la retemble la kaka na Mouton na karanga ba déclarer coupable malgré ba bimi sangai ba na zaka coupable té. Ba déclarer juste a bimi a commis free. Moni. Je va déclarer juste ça juste. Pourquoi zo mizong ça mo na kata prison? Pourquoi zo mizong ça yo moko na kata prison? Ya na baki matea mseze matea royoka te faut tango zo te yoka matea zana discernement yebisa molimo santo na to na matea révéler nga pesa nga pososoli na comprendre makambo mosala nzambo azoloba na zo o ezanga na kata makambo azoloba na zo o yanga na ko zo ya batu nyoso te na zo yanga so zo te asibali en famille na fa na dali nga bite nga kuna zakate na zo ngote so bande ko na baza kuna siko funa bonda mbi funa bande ko nga bakuta na Yesu mafia po babima pe na puissance na ténèbres bozo monde c'est ça Yesu akufela biso amema kinyoso nekulus pona lelo na suki wana lobi na ngolo ya Nzambe na continuer ti na suka ndenge nini Yesu abikisa biso toza libre. Nous sommes libérés. Maintenant, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ et Jésus. Si vraiment tu es en Christ, au cause de condamner,
na makambo mokili to na oyo ezoleka na mokili to na famille na yo okoza condamné nango te ndima ke Jésus Christ akufelaki yo oza juste oza libéré soki alibéraki akondamnaki femme samaritaine femme adultère te yo sikoyo oza mwana nzambe ondimela ye yo ozaka na kati ya condamnation te. Christ est mort pour nous. Vraiment nzambe apambola yo oyo koyoka ngai na ngolu na nzambe to continue lobi butu malamu bye.